Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Sali na bandeko nyonso bozolanda biso na chaîne internet na bino bolandaka chaque fois bolingaka Congo Check Check TV ya boss Sibu Mutombo leader ya pembe oyo tozosalela bino ba sujet ba émission oyo ezosepelisa bino bozokomela biso ba email na bino. Merci beaucoup ndenge boza toujours connecté na chaîne na bino et surtout nazopesa mbote makasi na moto aza nsima caméra Messi oyo azobimisa nga mwete mwete malgré beauté deuxième république Jericho Betox na bino yeyo. Na sujet ya lelo tomemeli bino lelo eza ya koyinda mpo sujet oyo toyeli bino ngai Jericho Betox nayebi sujet te mais nayambeli bino motu oyo bomesana na ye makasi oyo bolandaka surtout na baémission eyaka mingi na baémission oyo bo bolobaka ke tobangaka moto asali boye moto asimbi kisi boye moto asali boye. Donc lelo toye nango mpona kodivertir bino mpona kopesa bino toujours oyo eza mpona kosepelisa bino. Alors avant nakota na sujet wana po boyeba to boyeba sujet wana toleka na mbunda bokoko etoka mwa moke ebongo tozonga juste après. Merci beaucoup merci pour la transition et naza déjà na maman Mujinga. Mbote maman Mujinga. Mbote papa. Boni santé. Toza bien na ngolo ya Nzambe. Sango nini lisusu memeli biso lelo to sujet nini memeli biso ya moto ya lelo? Lelo nazopesa bino nano merci bandeko na biso balandi ya Congo Tek Tek na nzela ya singa ya papa Mutombo Sibo ye muntu amesana kopesa biso maloba po toyebana na singa. E yango lelo namemeli bino lisolo oyo napesi mingi ba attention po balanda ngai mama Christine Madimbo wa kwetu landa ngai na bokebi yo mesana kolanda ngai nabosani te Muswamba ML leki na ngai oyo natielaka motema mingi mama Mapasa libende ya makasi kuna na France napesi yo mbote mingi mama Mapasa zoa ya yo yango oyo. Lelo bokolanda ngai bien bobongama naza na lisolo ya bien nayebi ke bokoseka lelo bokosepela po oyo ngai na ememeli bino. Voilà. Merci beaucoup. Avant opesa nanu sujet toza nango naza na tantine Odette awa boni santé. Bien papa Jerry. Ngape napesi mama José Mbote, napesi pe bandeko nyonso baolanda biso Mbote, sans oublier oyo ya ngai ya motema maman Edith Yanga de Bundes wana aza ya ngai. Vraiment, je t'aime beaucoup ma chérie, napesi yo mbote mingi et bao nyonso ba reconnaître nga, bao nyonso ba sepela na nga, napesi bango mbote mingi. Voilà, nga pe na profiter na pesa Freddy Chibangu à Getrade, na pesi yo ba mbote belé et puis Aimé Voka, na pesi yo ba mbote belé. Sikoyo tokota na mama na likambo. Ya mutu ya nino memeli biso. Likambo na ngai o lelo eza ya boye. Est-ce que kindoki ezali o ezalaka te? Oh. Ya mibale ba papa na ba mama banani oyo bapumbwaka makasi nde likambo na ngai ya lelo. Mama, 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 en tout cas lelo awa oyoki mama na ngai tantine Odette oyoki est-ce que ba papa na ba mama banani bapumbwaka makasi to banani baleki na kindoki? Oyoki sujet ya lelo? Oui, nayoki nga nakopesa déjà réponse na ndenge olobaki kindoki ezali. Sikoyo mpona oyeba ba papa na ba mama nani bapumbwaka makasi wana nde nayebi te, toyoka nanu mama José. Voilà, mwa mbunda bokoko etoka mwa moke, toyoka nanu mama José. Toyoka nanu yebisa biso kindoki ezalaka to ezalaka te, et puis na ba papa na ba mama banani bapumbwaka. Bon, ngai nazoyebisa bino ke kindoki ezali. Bana Nzambe na ba oyo basambelaka te, mais boyeba ke ya solo kindoki ezali. Na ba mama na ba papa boyeba ke ba papa pe bazalaka na kindoki. Bobosana wana te, ba papa ebele bazalaka na kindoki. Ya makasi pe bokoyeba yango pe te. Na ndenge nini? Ba papa baza na kindoki makasi. Na lisolo oyo ngai nakobetela bino lelo nde bokoyeba ke ya solo ba papa baza na kindoki. Ah bon? Oyoki babi ba papa baza na baza na kindoki makasi. En tout cas, wana eza ko engager maman José, hein? Nga vraiment eza domaine moko na maîtriser makasi te. Tout ce que je sais, c'est que kindoki ezali. Comme nandimaka ke Nzambe aza, nandimaka ke diable azali pe et que kindoki eza misala ya diable, nandimaka ke ezali. Voilà, tolanda mama José a expliquer biso bien bien kindoki. Nazoyebisa bino ke kindoki ezali. Natangi mingi bapapa pamba te, bapapa bolimbisa ngai, eza nyonso te, me kindoki ezali. Bapapa mpe bino bokɔtaka mpe na masolo ya kindoki wana mingi. Naza na bapumbwaka mpe papa, naza na histoire vrai oyo tokutani na mama na biso. Mama abeteli biso histoire wana, epesi biso pasi, pasi makasi. Mama ayebisi biso azalaki mpe elenge mwana mpe epai na bango bakutakanaki na papa moko. Papa alobi nazobala ye, bango nyonso bazalaki ba jeune. Mwana mwasi andimi, bakei epai na bango, babali ye mpe. Ntango bazongaki na ndako na papa, ndenge ya momesani, soki obali mwasi akei na ndako na ye, banda kota na ndako wana, mwasi wana atikali kosakepela te. Papa azalaki toujours kaka na maladi. Papa asthme, papa aza nango hémorroïde, ye nde aza nango mokongo toujours. Papa abelaka kaka. Papa abelaka kaka maladi wana, papa akufaka te. Ezokoba, bazobota bana na maladi wana. Oh. Papa aza kaka, lelo nazoyoka bien te, elobi nazoyoka bien te, mama aza kaka mobali na ngai asala boye, bakenda na boye, tout ça mikolo nyonso. Mama mipesi na mosala ya bilanga, papa kaka na kiti. Soki mama akei na bilanga, azongi, akuti papa alambeli ye, papa kosukosu nini, mokongo mwasi na ngai. Mama akomi kobota koto oyo, kobokola bana koto oyo, kosala koto oyo. Mama bandi koteka, kosala lotoko. Bino nyonso boyebi lotoko ndenge ezali. Mama soki abandi kosala lotoko wana, emoma lotoko wana ekokoya ngai tono mobimba. Mama akobwaka bana pasi, bana bakomi baoyo bazotekela bato biloko, baoyo boye. Mwana moko aye kokima bango, akenda bayebi te, alanda baninga, akomati awa na Kinshasa. Ntango akomaki awa, mwana misalisi ti bokosire bisapatu, atangi classe na ye ti akei ti na université, asilisi. Nzambe na ngolu na ye asungi mwana wana. Mwana abandi kosala, abandi sikoyo koyebake mama batikali. Vi na biso ezalaki ya pasi kuna, mama azonyokoma, papa toujours, papa toujours kaka na bamaladi na ye wana. Lelo aza bien, lobi aza maladi. Bazala kosambela na katolike, bino nyonso boyebi, bazala kaka bamama Marie. Mama akei mesa, bakei na papa. Papa kokufa akufaka te. Bana wana bakoli, bamosusu babalibali, vi situation kaka ya modele wana. Mama wana atikali kosepela te na libala wana. Mwana ye awa azwi mosala. Ntango mwana azwi mosala, bango bayebi te. Mwana ye kotinda bafoto, bamoni e mwana, e mwana na biso boyi na boyi. Mwana bandi kotindela bango mwa quelque chose ezoya. Soki mbongo wana ekomi, mokolo wana papa asme etomboki. Oh. Il faut bake euti Kinshasa ekomi na mboka, bakoki kosomba ata mwa eloko balia te. Oh. Asme etomboki, bakisi epai baboye. Mama, ah, bitumba oyo, Nzambe na ngai. Mikolo nyonso mama azomilobela. Mwana ye koloba, mama, papa nazotinda mbongo, mama, papa ya awa, maladi ya papa eleki, aya nanu awa basala ye contrôle awa, ba examen, hôpitaux minene eza awa. Papa baye kotinda billet, ticket, papa aye koya awa. Ntango papa akomi awa, bakei na ye na mama yemu, bino nyonso boyebi. Balongwa na mama yemu, bakei na clinique Ngaliem. Bakomi kuna, babandi kotraite papa, bapesi bakisi calcule awa awa. Biso ndenge toza boye, ata obeli, soki okei na hôpital, ata obeli te, bakokomaka ordonnance. Bakomi ba ordonnance, papa ye na ndako, papa azwi bakisi, traitement. Mwasi ya mwana azolandela ye, bazwi mwasi ya mwana ya malamu. Papa Jerry, s'il vous plaît, avant que Maman José akende mosika, nazolinga nayeba nanu bazalaki na mboka nini, mwana mpe azalaki na mboka nini, de 1, de 2 nazo comprendre te papa na Azobota bana wana kaka na se ya baazme na bamakambo na ye nyonso wana, azobotaka kaka bana wana. Voilà, mutuna nde yango wana. Mama Odette, papa wana asthme ezalaki kaka ya kiti na koboya kosala bilanga, me na ndako papa azalaki bien, abotisi mama wana bana kaka bien. Bazalaki mpe na mboka nini mwana? Bango nyonso mibale bazalaki na Chikapa, bisika bango bazali yango wana. Mwana amoni bongo, aye kotinda biye wana, papa ayaki ordonnance. Papa mwasi ya mwana malamu ayambi papa wana na boboto. Papa kaka na ndako, papa avandi kitoko na bakisi ti asali une année mobimba. Mwana alobi: "Papa, namoni ça va, il faut zonga." Asombeli papa biloko, asepelisi papa na ye makasi, bavelo, bamakambo nyonso papa asengaki. Bakei, batiki, azwi avion, bakei, bakitisi papa na mboka. Mboka mobimba bate: "Papa oyo e omoni kobota." Bato basepeli. Papa ye wana, mikolo wana papa azalaki kaka mwa bien. Basali une année na mboka wana. Papa abandi kaka nazoyoka kaka bien te. Mwana alobi: "Mbo mama, il faut mpe mama aya, mama na ngai amoni mpe pasi, mama aya awa." Papa azongi lisusu maladi? Papa kuna azalaki mwa bien. Ntango balongwe awa, azalaki mwa bien. Nsima mwana aye koloba te: "Papa, mama mpe aya." Na kosolola wana, bandimi ke mama aya. Mama, bapesi date oyo mama akoya, tike eye, makambo nyonso, bilamba mama kolata. Mama ayebi mwana ngai alingaka mbinzo, mwana ngai alingaka mayebo. Mama asombi, calculer biso bamama, soki olingi omona mwana na yo esengo, mama esengo journée mobimba. Akeyeba mama régionnaire, balaki bango na mesa, babondeleli epasango. Mama aye. Atiki papa na maladi na Mama ayaki te, aye na ndako na ye ke lobi nde mama azoya Kinshasa. Butu bakoti, bakomi bo balala, basambeli chapelet na bango, esili. Ayoka kaka papa kuna: "Ei, ei, mokongo, mokongo." Ye, Wana papa? Ye papa. Mama lo, mama alobi: "Ah, mobali na ngai, ngai na voyage lobi, o nini lisusu?" Alobi: "Ei, ei, Janete, tiene mumva bimpa to Janete na ngai." Nazo alobeli na Chiluba. Azoka bien. Alobi: "Janete na ngai, moyen te." Ha, mwasi alobi: "Nzambe na ngai." Mwasi yoki mpasi, asali mwa mai, abandi kokamuna papa na butu wana. Papa alobi: Azwi Vicks, bandeko, apakuli papa. Papa, Mama asi alongoli bilamba, alobi: "Ngai nalala kaka." Atikali na mwa jupon. Boyebi bamama ka mwa jupon na ye, oyo nyonso pamba. Alobi ye mpe alala, apema. Lobi aza na mobembo mosika, akende Kinshasa. Papa alobi: "Ei, ya komata ngai na mokongo oyo." Oh. "Vanda ngai na mokongo." Mokongo alobi: "Ah." Amata papa na Na mokongo. Mama amati, papa alobi: "Bongama bien." Mama abongami, alobi: "Tia lokolo boye, tia lokolo boye, ngai naza na katikati, vanda mpenza na colonne." Wana na nazoloba bongo? Papa, mama atie lokolo boye, papa akomeli ye justement na katikati, papa avandi na colonne. Bandeko, kaka na ndenge nazobetele bino boye, mama miyebi te. Papa abikimi na mama na Kinshasa, oh. Oh. Na butu wana, na lopango ya mwane, oh. Adepose mama kaka na lopango wana, papa azongi. Mama asutuka boye. Oh. Mama, toloba neti na kindoki nde amemi mama na nzoto na ye mobimba boye ekomi Kinshasa, to molimo kaka nde ekomi Kinshasa? Na comprendre bien te. Yango nde likambo. Mama Odete, mama mobimba na mobimba na ye na ndenge azalaki, akomi awa na Kinshasa. Papa moto amemi ye? Papa amemi ye. Mama ayebi te, amimoni kaka ndenge avandi, ayebi ke navandi, moto azobela. Me ndenge akomeka awa, mama alobi: "Nayebi te." Mama, yo bakomema nga, yo okomema nga, nga naza ndoki te ya géri, nga naza ndoki te. Mama José, kaka nazwi na va, soki yo opumbwaka na ndenge na yo, okokende, ngai nzoto na ngai ekotikala, mais jamais ngai na ndoki te. Navandeli yo papa mpo na osaliso yo omema ngai na se retrouver na Kinshasa. Bon, na ndoki te, mais je spirituellement nayebi te so ekosama ndenge wana, mais ngai bakomema nga bongo te. Nga mpe nangi natuna motuna moko. Ti mama bandeki komata wana, abandeki komata na bulu ke bapumbwe to afina mobali na ya mase? Mama aza komata ndenge toyokaka mokongo, tolobi o azomase ye te. Ayebi te. Papa, mpo nalekisa bino ke bapapa bokeba dimension wana na bino mpe totunana. Ah. Ezalaki dimension moko ya likolo, bokoki kocomprendre yango te. Aye na papa mpo ye nde esaka miya eleka awa, ayebi lopango ya mwana nyonso. Aye kaka, atiki papa, mama azongi kaka ndenge alalaki wana. Mwana alamuki na ntongo, ayebisi mwasi na ke lelo ifo yo ozala kuna mpo oyamba mama, avion akoya nango ba 10 heures, mama akozala awa awa. Ngai nazokende mosala mpo nalaka na ya kovanda na mama na ngai, tosolola, mbula eleki, makambo eleki. Mwana mwasi abandi kobongama, mama bokilo, meme meme, lelo meme azoya, bana nyonso meme meme. Ah, mwasi mobali afongola kaka porte, amoni kaka kamwa mama moko avandi na porte. Oh. Na kamwa jupon. Atterrissage yango ezalaki mama moko direct. Direct. Mwana alobi: "O oh, nani?" Mama mpe alobi: "Oh, awa naza wapi?" O oh. Mwana alobi: "Oh, mama nini oyo?" Mwa tongotongo wana mwana azomona bien te. Bakiti ye moko to bakiti na papa? Papa aza atikali, aye kotika mama awa na monde. Oh. Mama azocomprendre te. Mama alobi: "Ah, nani azotuna ngai?" Mwana atali, alobi: "O oh, mama ti kingandi ye ni ngai, yo nani?" Ye ni ngai mwana. Ne ah, mama, bongo yo mama awa okomaki ndenge nini? Eh. Mama alobi: "Mwana na ngai, bongo ngai oyo nakomi ndenge nini? Ngai papa na yo ayebisi ngai kaka ke mase ngai na mokongo." Ah. Navandeli ye na mokongo, alobi avandeli lisusu bien mbala ya misato. Nayebi te, namoni kaka minda boye, nazoyeba te naza wapi. Ayeye na vol moko vraiment, soki ezalaki ya poso ya ngube, soki ezalaki ya tondolo. E mama akomi awa, mwana alobi: "Ah, ah, ah, ce n'est pas possible." Mwana abengi mwasi na ye, alobi: "Yaka nano na liputa, zipa nano mama oyo." Ah, donc akitaki, akitaki kaka ndenge azalaki wana, asala alongoli bilamba. Oh. Alobi: "Tokota nanu na lopango, mama, mama na ngai, loba nanu likambo." Mama na mama bandi kolela, mwana azolela. Mama alobi: "Hey, papa na bino likambo asali ngai, hey, papa na bino." Eh, mwana alobi: "Te mama, mama yo nde, mama yo nde osali." Mwana alobi: "Hey, mama." Alobi: "Mwana na ngai, nakolia te." Mama alie te, mama ameli te, mama aleli makasi. Alobi: "Ifo ozongisanga." Bandeko balandi, mama ayaki, ekomi basombe biye, bazongisa mama kuna, papa atikali. Bazongisa biye, bazongisa ye mpo azonga siko, aya siko na ndenge azonga. Alobi: "Nazonga nanu na Tshikapa kaka na mwana nanu mobali oyo likambo asali ngai." Mwana alobi: "Mama, boyi bacamarade na ngai nakoloba mama oye ndenge nini oyo mpenza, ifo kaka ozonga." Mpe epai bamonaki ye te. Bato ya quartier ya Kinshasa, ezala ndenge ezali na lupango, moto ayebi te. Me kuna na Tshikapa, papa atikali, abeleli: "Naza koyebisa bino, mwasi oyo aza ndoki, lelo likambo eyebena." Oh. Butu mwasi oyo ebandaki, ye aza wapi? Valise yango oyo, biye yango oyo, mwasi aza wapi? Akei mwasi oyo ndoki, mwasi oyo ndoki. Calcule kala wana, mama alobi fo basala avis d'appel mpo babenga kuna na telefone ya biso ya kala. Babengi papa, bayebisi ye mama aza awa lelo, mama azokita kuna. Oh. Papa azongi kuna: "Oh! Ndoki wana akei koloka mwana, ndoki wana akomi na Kinshasa." Bato nyonso bamoyoki ndoki ya boye nano tomona te, mboka mobimba enyingani. Mama awawa alie te, asepeli te, atali mwana te. Mwana kuna susi ya ndenge wana. Mwasi ya mwana alobi: "Nano namona boye te." Tala ndenge bafuteli mama avion, mama azongi na mboka. Mama alobi: "Ngai nakomona mobali wana boye te." Akiti ti na paroisse, basango babengi papa. Papa alobi: "Lelo kindoki na yo ebimi na miso ya bato." Wana papa. Papa monoko makasi oyo oyokaka. Mama atali papa, mama aleli, alobi: "Oyo nde osali nga boye, ngai na bobanda naboteli banda na pasi, ozala kaka na kosokoso, ozala kaka na mokongo, lelo omemi ngai, okei kotika ngai epa mwana na ngai na Kinshasa." Discussion, basango balobi, bato bandeko balandi, tokoloba ke nani oyo amemaka mama? Mama amiyelaki oto papa asalaki mama likambo wana yango? Ke ngai mpe nalobi mama, mama alobi: "Bana na ngai, ndenge naza boye, tala makomi mokolo." Basango balobi: "Likambo oyo toyebi ndenge kosala te." Papa atie monoko makasi. Papa azongi, mama alobi ngai nakozonga lisusu na ndako wana te. Mama akei mpe kote na bango, akomi mpe kosala misala na ye susi makasi. Papa atikali ndenge Nzambe na biso azalaka juge, muntu oyo akataka likambo lokola Nzambe wana aza te. Saint Esprit mosala na ye kaka kotalisa muntu oyo oyo ozali, ata ozobombana ndenge nini, yebake mokolo ezali. Papa maladi azalaki kokosa wana eye koya ya solo. Oh. Papa bandi kobela na ndenge moko ya moke te. Bato ya mama limbisa mama alobi ngai libela. Papa alobi bobengela ngai kaka mwasi na ngai Christina ya, bobengela ngai mwasi na ngai ye, bobengela ngai mwasi na ngai ye. Bato alobi mama yaka nanu, bobenga bato, babengi bato. Papa alobi ngai oyo tata na mama na ngai bayebaki mokolo oyo ngai nakotaki kindoki. Oh. Me ntango nakolaki na ndenge nabali, bamoni ngai naboti, bato nyonso bamoni ke ngai misala mabe eza ya kala, babebisa ngai makambo nyonso elekaka awa, ngai nde nasalaka. Nayoka motema mpasi, nalobi mwana oyo esengo asaleli ngai oyo eza moke ya mama na ye ekoleka, me lelo mama na ye ifo nayokisa ye soni. Eh. Nde nasali, nayokisi mama soni. Bandeko, ngai nde nalokaka pasi nyonso eza na libota na ngai, ngai nde nalokaka. Boyebake naza nga moko te, toza mibali ebele na messe wana, tozalaka ebele ya papa, tozalaka ebele, me bato bayebaka biso te, tolobaka kaka mibali, basi basi. Me soki nalingi natangela bino, papa asimbisimbi baoyo mosusu na chikapa wana, omoniki ngandi wana tozalaka na ye, oh. Omoniki ngandi wana basi, biso nde tokangaka bato, biso nde tosalaka boye. Bandeko balandi likambo wana ezalaki somo. Mama alobi ke papa akufa naleka te, kaka témoigne bongo, ngai mpe nalongwa, natikali kotala ye te na ndenge nakomi mobange boye. Mpo nayebisa bino bana na ngai, bozala mayele. Eza na bato mosusu babala bana mike, akei kobota boye akufi, eh, baliaki mbongo mabe, eh, basali boye, nzoka mobali alekisi, mwana akufi, eza kaka mwasi te, bapapa mpe baza bongo. Voilà. Voilà, maman Tantine Odette, j'espère que oyoki eh, démonstration eh, maman biso asaleli biso, yo lobi nini pona mibali? Mibali amemi mpena mutu mutu mobimba, atiki ye na Kinshasa, ye azongi ne rapide na vol moko pressé. Ngai namoni neti mama wana azalaka mpe moko voyage na mobali na ye wa te, ye ayebi kaka mobali na ngai na mase mokongo azobela, azoka pasi. Nayebisi yo ke ngai naza mwana Nzambe, okoki komema ngai na voyage ya bongo te papa, jamais. Kaka na divagation boye otie ngai na mokongo no mpe na se retrouve na Kinshasa, ekosalama te. So esalami seke mama wana aza na kati ya cope wana na mobali na ye, oyebi baumeli e basi bayebani. Nayebi mama mosusu mpe asalaka bongo, ye na ntongo bakute libanda na kati ya lopangu na ye, bakoma otuna nini, alobi na mobali oyo te, mama no moto aya kozwa nga, tobimaki na ye. Oh. Mobali ayebi ke mama na ye azala na ye na misala, alingi asala neti bagrimace oyo azongisa mwasi na famille na bango. Famille ya mwasi ebi jamais biso topesaka oyo ye azalaka kobima te, bino nde bokomisi ye bongo kuna kote. Oke, oyebi ntango tozoloba ke 1 plus 1 égale 1 wana, bokomi mpenza bomoko na makambo ebele ti mobali akomi na pouvoir wana ya atia yo na mokongo na ye, amema yo oke na ye. Papa, eza kaka na likambo mama ayebi na kati wana. Le diable, c'est un menteur. Mais mama abeti lisolo, alobi papa aya koconfesse na suka. Oui papa, c'est vrai, papa aya koconfesse na suka, mais nakomo douter même na état ya bana oyo baboti wana, nakomona misala ya papa na bango. Est ce que bana ya mama wana aboti, misala ya papa na bango wana eza na kati te, ekoya komonisa malobi te? Mpo meme mwasi oyo amoni mama na yo aye bongo, akokobanga yo mobali, eh, papa, mama na bango aya kokitela nga na lupango, namona te. C'est vrai, bapapa bakosaka mingi na kindoki. Namoni na matonge awa baninga mosusu na 23 heures ndako ya kokanga. Bayokaka hey, eh, eh, papa na bango alalaki na chambre. Papa abeleli nini o moto akweyeli ye na chambre. Oh. Moto akwei na chambre nde moto akwei bakuti un papa mwasi te un papa na kati ya chambre nini o te ngai nautei bakongo naza maladi naza hospitalise na mama yemo mais na pokwa na butu nabimaka nakendeke kotala bana na mboka oh. Na ntongo nazongaka na hôpital. Alors soki mpe nini esalamaki oyo bango balobaka oyo soki essence soki nini esilaki malheureusement mpo na ye akwei na kati ya ndako, akwei physiquement boye akwei. Mare bino boya na ndako ka nde mama José azoloba okokuta na hôpital papa akokufa, mwa mbongo no nyonso ozobimisa nasalisa papa, nasalisa papa. Donc pour dire que misala ya mabe eza spécialité ya bamama te, mibali nde balingaki balakisa on dirait que mwasi nde azalaka kaka ndoki. Olie na mwasi olie ndoki, olie kindoki. C'est vrai basi baza ndoki, mais mibali mpe baza na kindoki mpe ya solo. Ndenge mama José alobi, mibali mpe baza na kindoki. Mais mama nazoyebi so mpo okóma na niveau te osambwa na eloko oyo oyebi te, refuge na yo, abri na yo, retraite ebombamelo na yo ya sur Yesu Kristo. Jamais mobali akotia yo na mokongo amema yo, jamais mpe akovanda akomiso nyama osalelaki misala na butu azalaka bien na moi yo omonaka mpasi. Bombama kati na Yesu, okozala na kimia. Nde oyo nyonso ngai nakoloba yango wana. Voilà, wana ezalaki mpe conseil mbala moko. Nayebi te soki bambote mama tozoshite. Ah, mbote napesi na mopao na ngai papa Mutombo Sibu, vraiment na héritier Mutombo, na libota Mutombo mobimba na Allemagne, nalingi bino mingi vraiment bandeko nyonso. Mbote makasi na mama na ngai Edith Yanga. Edith Yanga oyebi eh? Ah, Edith Yanga de Bundes, na salue ye mpe lokola. Botikala malamu. Voilà, merci beaucoup mama na biso elai biso ya monene lelo. Papa amemi mama na mokongo, base retrouve na Kinshasa. Pesa liloba na yo ya suka. Liloba na ngai ya suka ezali kaka kolendisa toujours ndenge mama Odeta alobi. Omoni kala bamama bazalaki mingimingi, akei mesa azongi esili nango, ezalaki lokola ya lelo. Omoni Herve ye kobima Saint Esprit ezosala ekomi bongo. Eza na bamosusu ndenge tozoloba boye aza mpe na ignorance ya makambo, avandi kaka azalaka mobali na boye, me mobali wana nde azosala ye butu mpe moi. Boye ezala na ignorance yake mobali te, mibali mpe bakotaka mpe zamba wana. Bozala mpenza bokangama na Nzambe, mpo soki oza na Nzambe, Nzambe akotalisa yo mobali nini oyo olingi obala, lolenge na ye okoyeba yango. Mama ayebaki te, toujours azalaki kaka soumission wana nde ememisi ye ti na mokongo, baye kobwaka ye na butu na Kinshasa epa mwana yango. Lelo namemeli bino wana, nayebi ke bokoyebisa biso mpe ke toyeba ke bolandi yango, boyebisa biso mpe ke papa azalaka boye boye boye, tolingi toyoka mpe bino. Émission na biso nayebi ke tokomi na suka. Napesi kaka bambote na baattention mingi na mama Christine Wakwetu Madimbo. En tout cas leki na ngai Wakwetu, leki ya motema, zwa ya yo yango wana, landa lisolo wana, bakosa yo te, ozala na miso ya kofongama. Voilà, merci beaucoup. J'espère que oyo ezalaki ya koloba yango wana. Biso tokopesa kaka conseil, bokomela biso ba email na bino. Toyebi toyaka wana mpona kobongisa. Congo Check Check eza mpona kobongisa. Donc na ba papa na ba mama, banani bapumbwaka mingi. Mama Alexis alakisi démonstration ba papa bapumbwaka. Tala amemi mama na mokongo. Mais tolobi kaka bapapa te, bamama mpe baza na makambo na bango basalaka. Lisolo mosusu mpe so ezali, bokomela biso na email, toko faire démontrer bandeko baolanda biso soki mpe bamama mpe bapumbwaka mingi. Donc merci beaucoup à mon boss Sibu Mutombo, papa malamu, Héritier Mutombo, et puis Mina Star, Mina Star napesi yo Aimé Voka, Christine Madimbo Wakwetu, Freddy Chibangu, Agetrad. Merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis merci vraiment ndenge botiraki attention na bino ya kolanda biso, et puis merci na Messi oyo asimbi caméra. On se retrouve na émission koya. Bye bye, ciao.